Est-ce que tu es vierge? Bon. Je sais pas, hein. Ça dépend. Ça dépend de quoi? Ça dépend. Non, moi je suis bélier. Toi, t'es vierge ou t'es quoi? Ah, je suis poisson. Bon. Nalanda ki live, il y a Karine Mokonzi, la baronne. Na chez Mokonzi, lobby. Na kanisa, bino pe bolanda ki ango. Oyo, nan alandi ango te. E bongi, kata nan emisyon yo. Kende, landa yango, e banderiti suka. Bongo ozonga awa. Bon. Poti ba papa, ba mama bandeko. Poti barando na barandonet. Poti batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Poti ba jeune garçon na ba jeune fille. Poti banamike na ba bébé. Poti ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Karine Mokonzi, la baronne, aye n'émission aye, la kanisa, et loko, y a bien l'issue sur Salamaka tous les jours, oyo, ba te belé, et Salamaka te banda, ba banda ko sala, ba émission, ba live, ba direct, bango moko, et salamaka lokola, ndenge salamaka po la baronne. Pa la baronne, ba tout toujours, tina moko la lelo, ba yaka, ba témoigner. Ba témoigner avec esengo. Ndenge tomona ki, lobby. Pe tomoni, teko, ako témoigner même en privé, alingi ko lobango te, seke, azali penza ne sengo pe touché pe azali erre komona mutulo kola la baron azala na nzela na ya bomoi anteta na bato wana mososo bango biseka bazali baza kolia lino baza kovuza nsuki baza kosilika bazo pike crise contre la baron. Bazo contaminer batu haine. Bazo contaminer batu rancune. Bazo contaminer batu la sorcellerie. Na ibi pete soke zaga contagieuse. Mais Karine Mokonzi na ba live na aloba ndenga kolobela aseka ndenga koseka akracha krechepe a clashé pe ndenga ko clashé en tout cas ba témoignage positif pamba pamba ko chabatu à l'aise na kimia pe diker pamba pamba yango wana la baronne tango zolanda live na ye oza koyoka oza toujours à l'aise. Même ezana parti moko et matisho tension kaka na même vidéo na même maloba. Okomona tension kiti pe tension ezongi na position ezaraki. Me ba misusu wana soki botali kaka be boke ya ba live ba direct o ba sali mikolo yo. Bato balandi bango soki bolobi bokuta na bango na nzela te na ko conseil bino surtout bato babenga kawana
soko yebiye na mungongo na ye. Batu nyoso te meoba bengaka. Bakomaka na eni na rankin. Soko yebiye, to yebikaka mutu moko. Asepelaka na batu wana kota kapana bango. Soki baleki na direk. Lekisa kata in semen. Opesa eta bonjour. Me mutu aleki na live ya la baron Karine Mokonzi. Memi lobby, omonike, bokabwana ki mabe. Après live ya Karine Mokonzi, mekako benga ye. Lobana ye na kalme nyosu. Na kanisa yende mutakosengwe skiz. Ata yomu tosala ki mabe, meya kosengwe. Parce que chaque live, chaque maloba, ya Karine Mokonzi, c'est de lourd. Kilo espirituel, charnel, nyonso nakati, menandenge ya positive. Nandenge ya bien. Nandenge ya kimia. Nakanisa batu nyonso obalandaki life ya Karine Mokonzi na baron, balala ki malamu. A condition bakendai kote pate pate kote kuna. Memi ngai na tepa tepaka. Pona tala makamuni ezoleka. Bongo lobi na bombarde. Tona bongisa ubya na bebisa. Metangu na tali la baron alobi. Tia kote ninga sirisa. Titangu mama wana ndeko mwasi. Madame wana alobi. Abenge na privado bata mwanda mwa kumbran. Tina soka. Donk na mwona ki tina ya kopata patate. Memi na ba info o ya biso ya poto. Ya ba mindele ya ba television. Mbala moko dodo. Dodo ya modela ndengwana. Ti na yeko la muka mbala moko senker. Pona mela premier mananu milik na biskwi. Bongo sima na kota na petit déjeuner na ndaku to na libanda. Alor bandeko. Karine Mokonzi. Vraiment tangwaza koloba. Soko tali bemisyon na ye ezay loko mokote yako tala mbala moko. Foko bandela kango 2 ou 3 fois. Sa fe di bien, di lourd. L'or, diamant, espirituel, nyonso ezanakat. Pe Karine Mokonzi, toujours a continuer ka koloba. Prière, koloba. Ndenge, neti lobi, mingi to ebakite. Mère espirituel, mentor na yisoki mentor. Oba te bereba koma nango, nga pasteur nanga mentor. Lobinde to yako yeba. Nyoso mator nae na makambo etali ya nzambe. Mère espirituel nae ezakaka mama nae biologi. Quelle grâce eloba frère Jeffi Fongi. La baronne na yebi bozomona. La baronne azana ekapere ba peti. Er moko pe bozo tala, nenge bo loba kape na beglise. Tang bozo sanchan zoto, bo ebika ka makambo bo loba ka. Bozo koma mutu moko, bozo transmetre biloko boy. Alor kote Karine Mokonzi, bazana couple ya bien. Ba transmeta ka kaka boner. Pe bazo kende na ba norme. Oyo fami na se eko sepela. Pe na likolo ezo sepela. Pe biso batu tozo sepela. Bandeko. Foko yeba. La baron. Meme soka zwaki. Millionaire. Akweko kene biente. Ndengi bao kena papa eka. Aningakuza la erete. Voir meme. Aningakuza transmi.
Oh, yo bino pour zela te. Yé pas comme un millionnaire. Toi, comme un dengeni. So qui pas zoaki. Prophète. Apôtre, pasteur. Alors, bon, quand ça peut être le cola, ah! Wana pasteur, wana prophète. Tout le monde a qui peut être à mon côté. A retransmettre Karine Mokonzi. Vraiment, ma kambouka ya kitoko na kitoko. Non. Non, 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 bandeko, eza bongote. Nenge pe zali, na holobate. Mais bon, landaka kaka, couple. Ya Eka Père Bapeti na Karine Mokonzi. To mona kiyango dele debi. To yoki même témoignage ya Karine Mokonzi. A fasha. A silika makasi na Eka. Si manango na net ayeko lobelo komo sosu. Ngape papa robo. C'est vrai. Na sena ume la kite. Na sena kipe emisyon moko. Contre Ekate Père Bapeti, mais contre réalité où il est kaki. Au PPC Karine Mokonzi, Kanda. Alors, si qu'on gaï, nazaki na couplete, mais ngape na monaki. Si qu'on Karine Mokonzi yemouka monaki, en tout cas, yena mobali ne, ezalaki kitan kita. Mais mobali na ye, Karine a lobiango bien, dengele kaki. Pour comprendre, to yebi, ou to monaka déjà, to zomo a nengezo kende, et la kisi, Karine Mokonzi, azali esika bien, Eka Père Bapeti, aza esika bien. Bazo transmettre, na banzo to nabango, oyoyo, nga na zo kanisa, na ba ange pe bazo mona, Obino wazo kanisa, nandimite ekoka nenga. Ba ope koka nenga bazali. Ba ope ba leki yanga na ida kitoko bazali. Me ba oyo. Ba lobi. Tuzo tala kak bozape. Ba oyo ba talike. Ba lobi peke. Te, papa robo. Kote kuno sali foti. Soki Karina zoki penza profete moko. Asala lisumu te. Wana bako transmette na nzoto. Tango bako sangsa nzoto. Kaka mapamboli na mapamboli koleka. Maréchal Eka. Maréchal Eka aza profetite. Aza enom normal. Asambela kape par hasard. To asambela meba dimanche. Abeta kape mwa moko nae. Nae bi boko lo babongo. Mebondi melanga. Karine Mokonzi na Eka. Bazo transmettre au Isengeli du bonheur. C'est vrai. Nazolo babongo na yebi. Po ndenge bozala kawana. Soki bolingi bozala betide ya bavi na bino. Na makambukaka o eleka. Bogomona kaka basi o bozala na bango. Na mibali o bozala na bango. Okoye ba yomoko. Mobali o nazala na ye. Mwasi o nazala ki na ye. Ekenda ki ndengeni. Apre ye ekendengeni. Soko mouni yango eza parazad. Problem eza te. Siko fosa la boy. Soko eza parazad. Si manango tala siko yo. Mobali yango. To mwasi yango. Bisika kende azandengeni. Kotala yete soka bonga, tala mutu abimina yeri susu. Donc nenge, papa ekazawana to Karine Mokonzi. Tali, okomona, rezilta nenge zali. Na lobite botala, nyao, non. Meme ata botali nyao. Bokomona nyao, ata bomoni azay tula. Mais les bosso, bazako sentaye. Ba sentaye 4 fois. Azaki ne toko. Bon matela, bisona poto matela pamba, izane de toko. Lelo oya chanza vi. Akoma na kiti. Akoma na metu.
à comment yamba pe ba banya moulenge ba pese pe importance donc aye bani pe producteur rukuta omoni mais producteur donc Karine Mokonza semé quelque chose à bien panaye papa eka na holobate mais papa eka changement peka resalama. Donc, il a kisi bango ndenge bazawana. Soko za ndenge bazawana, bakote bakende bazala, batuana bazwa quelque chose à bien, panabango. Mais bazaba prophétité, bazaba pasteurité. Si ko bakuta ni bango na bango, bako transmettre. Kaka e bonheur, so ki pe makambo bolo baka, eza e solo, yako transmettre loko boy, yako zon yisa boy. Ponga moko pe nako meka ko sala bilan, banda na zala mwana moke, tina komi boy. Bon, nako sala ondengeni. Na e bakout bato mousosu te, so ki na bimana bango tote. Misusu, na e bempana bakombo, na barasi na bango, na ba nationalité. Donc, moi, je suis les athées. Donc, ce que je suis là, kaka, moi, si je suis là, j'ai 7 ans, 8 ans. Annette, 6 ans, non, 7 ans ou bien 8 ans. 7 ans, je crois. J'ai une deuxième primaire, j'ai bien ou bien. Annette, il y a vieux qui est positif, non positif. Azala Pendoumate. Tobo, t'en as bien épé. Année Moko, 66. Est-ce que tu es vierge? Bon. Je sais pas, hein. Ça dépend. Ça dépend de quoi? Ça dépend. Non, moi je suis bélier. Toi, tu es vierge ou t'es quoi? Je suis poisson. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon. Il y a Elengyakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour à Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un voisin qui s'est arrêté. Donc on a quoi que les cartes, on a la petite mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, il y a Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, na bakalinga ke Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Je suis un boss. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un voisin qui s'est arrêté. Donc on a quoi que les cartes, on a appelé ça mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps.
Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.